avant cela, je pensais peut-être qu'au soit moins 2-3 minutes, il y a qu'au partager moi et le témoignage de mon qui lobby. Personnellement, mon bien. Toujours par rapport à Makambo, toujours sur le Laka ou Italie Makamba destiné. Nous savons que tous allons na jeûne et prière. Ezali et Lokomoko Yamotuya. Nous allons finir pratiquement la semaine qui vient. Donc, semaine Ezali ou Torobanda, déjà parti à Lobby. Donc, prière ni Nabiso, Ezali 21 jours, donc thème Ezali, thème ta destinée est plus grand que ta destination. Nalingaki avant que Toko Tanayango Makasi, na sepela ki mingi total to ke na moi na témoignage moko o na monaki avant-hier. Lobby plutôt. Ezali témoignage yandeko oyo. En fait, comme on est Ken Azali nengo zali comme on est pratiquement indien. Mais na lolenge moko boyenzamba lobeli na ndenge moko boyenzamba simbi motema na ye. Tango nzamba simbi motema na ye. À joindre église moko. Abengi yango First Baptist Church kunara na États-Unis. Tant à joindre l'église, évidemment, il va sembler qu'il peut y avoir l'église était c'est une grande église aussi. Mais et l'autre pensa oyo c'est peut-être qu'il te partager en moment et le fait que tant à joindre l'église, na revendre tant à vendre personne l'a peu enseignement l'autre surtout. Et l'autre moko na motema na ye et sali nzamba simé na motema. Ayoki posa comme Azali normalement Azali Azali ingénieur na computer. Alors atali na église atali monique non église ça na médiaté. Bon média Azali oyo kaka yako ndenge to pona ba musique bani tout ça là. Mais média pona libanda ezalité. Alors finalement Asali nini Yemoko a créé YouTube channel. A créé YouTube channel naie, a créé un madame tout ça ici. Abani kozwa sikoyo ba prédication nyonso oyo bazote na église c'est kawana. Azako tia na kati ya YouTube badamo ko kenezo. Et comme azali technicien yebi pe que non il faut pena panza yango perso panza yango malembe. Et c'est loko oyo azaki nango na motema et Mathieu Makasi. Alors finalement, dans mon point de prédication, un jour, pasteur, il y a église, invité dans mboka mosusu. Tolo par exemple, à Los Angeles, invité par exemple à Miami. Accueilli ce qu'on a mboka na pona côté. Mais pona côté, attends, azali accueilli pour ater rakuna. Avant à Kota, na kati ya service. Akutani na maman azotala ekaka boy apesi yepe mbote akoti pe na kata service est sili na kokita tango ndenge ba tokita ka tozobima maman na pusani pe mena ye buso abi pasa na ngina swana yo abi so nanga bakena mopanzi bani ko solola maman na koti liboko na poche abimisi badui ya masasi ni masasi asimbi yango na maboko boye alabi omoni masasi oyo ndenge zali boye mokolo ya lelo ezaki mokolo nanga esuka nalingaki na mibeta masasi oyo po ete mbala moko nakende nalembi ya solo abi me eloko moko esali ke na tongo ya lelo naye kotombe na YouTube ya église to channel to prédication église. Et pendant prédication, tout ça là, n'est pas mon thème en simbami. Et puis, n'attend prédication ainsi, Nathalie, qu'on a commis que non, pasteur Rosala, awa, mokolo ya lelo. Né en on a télémi na lobby, n'ayana kutana na yo. Parce que, n'enga zaki, soki na kota ki na YouTube, on a na yebate, ezaki mokolo, il fallait na misilisa, nga mokolo lelo. Azam maman ya bana misatu, abala. Alors, Lelo a expliqué, pasteur Makamouni, surtout tout ça et tout. Le fait qu'il y a un koko ma awa, c'est parce que na mon na YouTube na channel na bino.
na moni prédication oyo et prédication esiminga makasi yango lelo na ye na lobina sa le fona ko matiawa natali sa otala masasi yango oyo pasteur abi ya solo abi wapi munduki ezali wapi po nazomona masasi mais nazomona munduki te c'est que tant mosusu eza nango makamba lukuta habité tokei na voiture natali sa yo bakepe na voiture akoti munduki na kata voiture oye vandaki déjà azaki prêt posi sara awara mbala moko tonga lelo naza komi silisa passer azui munduki wana soko tali kutu azali na ngutu mibale moko auto nini semi automatique moko passer azui yango bazui pena babiloko nyonso tout bakenda ntina na kati ngisi balakisi nini passer mosusu azalaki titulaire kuna yango nde bapesi ye babiloko nyonso tout mama oyo donc tant bazui biloko nyonso tout oyo basambeli pona ye basambeli pona ye basambeli pona ye basambeli pona ye mama oyo atelemi alobi au moins na ngongo nde nazali boye nazwi kimia nayebi te soki na ngai nazala wapi soki nakotaki na YouTube wana te yango pasteur alobi atalisi sikoyo moto oyo ndeko oyo ken azaki na kati na église tango pasteur azopesa témoignage wana nde sikoyo pasteur alobi soki ken atiaki yango na YouTube te soki nzambe atiaki yango na motema na ye te soki atiaki te yeba ndimela likambo oyo engeli zeloko mosusu ndeko molingami etonga mobimba etelema soko tali yango komona kaza emotive kutu ozomona azolela parce que yema azo comprendre te mais etonga mobimba etelemi penza na kobeta maboko pendant plus de soki combien de minutes pour na kokumisa nzambe tango nyonso tu bazo pambola nzambe na pona yango et eloko ya motuya oyo na tiré na kati na likambo ezali que il a eu la présence d'esprit to azaki toloba ndenge nini toloba azaki sharp na esprit que kokoma komi na kati na itonga na nzambe avandi c'est vrai na kosambelaka il a compris que je dois faire quelque chose. Alléluia. Il a compris que je dois faire quelque chose. Ce qui n'a pas dit mon côté tant mais il a compris que non, il faut que je fasse quelque chose. Nzamba akuminga awa pambate. Il y a une raison. Tant à sali yangope, mon thème à comprendre que les techniciens qui na sala pe YouTube sali mbala moko pe bato lelo oyo moto moko abiki sami moto oyo ngaka kufa ye moko ami boma mais abiki sami po moto moko a telema kalobi ngai fo nzambe a utiliser ngai na lolenge moko pe na biki sape bato. Alléluia. Toko loba makamba destiné ezeloko ya motuya parce que biso nyonso toza na part na destiné ya o nzamba tina biso ezeloko ya motuya ndenge tozali boye moko na moko aza na destiné moko ko saka na tende ko molingami okoki koyeba te ta musuka na présence na yo nde batu mingi pe babigisama okoki koyeba te ke na présence na maloba na yo moto mosusu mona pe azwi kimia oyo yebite okoki koyeba te ta mususu pe na losambo na yo nde moto mosusu pe azwi kimia yango eza important que biso moko tozala lipamboli liboso na nzambe. Alléluia. Amen. Linga ozala lipamboli liboso na nzambe. Lipamboli oyo ke bipai nyonso to ozali nzambe ko utiliser yo pe nzambe pa mimonisi. Amen. Amimonisi. Lungo découvrir qu'est-ce que c'est ma destinée, c'est quoi je fais. Ça c'est la mingi étant on a monara ba poste ya mama Shana na segara makasi. Alléluia. Bakisa na maloba nzambe susu bakisa susu makamba nzambe na kati okomona makambo yosala. Parce que we need to discover what is our destiny ndeko molingami. Ce qui vit ezali que ezaka to botami to koli puis to kofi mais vie na tinate. Mais il y a une raison pour laquelle to botama. Motaza na raison moko oya botama. Découvrir raison wana. Ça là que Nzambe a utilisé yo pona yango. Et que Nzambe nde azwa lokumu. Amen. Ezaki loko moko ya mutu ya penza ngaki na partager parce que tant on a monyango bon ce que au landango en live
au moins et l'eau comme mais je prie ça quand même pour tout partager ensemble, tout comprendre et l'eau qu'on y nzambe azolo benabiso awa na mokola lelo. Donc ezelo ko ya motuya ken a une église a umela ko douter. Il n'a même pas fait une année dans quatre églises. Mbala moko pe a créé channel na abani ko sa ba bani na. Et sikoyo ndenge ko de ko na passer bisabi à partir de YouTube on est comme pe ya église makambutu to bonchaka na kati wana. Tout ça est bandi wapi na mutu moko. Find where there is a need ya nzambe na isika nyonso. Yango nde ekopambola ondeko. I'm telling you, I'm not kidding. Find na kata musana nzambe epai nini need ezali. Mi kotisa, misala okomona. C'est là où Dieu, parce que Dieu répond toujours epai musana ezali. Alléluia. Donc ezeli lokomoko penza ya motuya. Amen. Non, toko ke na biso na kati na makomi na nzambe. Tozali na mokanda ya Jérémie totangaki yango déjà. La parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot: avant que j'étusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré et je t'avais établi prophète des nations. Wana ki passage à liboso to sengalaki kotanga. Passage à mi balé o ezaki pe important pour na biso koyeba kotanga ezaki psaume 139. Que quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux n'existât. Dans le passage où il dit que non seulement tu as destiné, Nzamba c'est abongisa yango, total saki yango, mais total saki peut que dans Matthieu 2, dans le chapitre 2 à Matthieu, le lengeni ni oyo marchand d'âme et de corps. Deux fois, balukaka lokoni ni balukande étoile ya moto. Ici, nous avons vu comment Jésus soit botami et puis mage kei moni étoile quelque part bani ko kende kotala yango. Soki mage moni étoile wana ngi kolobake dans le monde de ténèbres, ils ont vu aussi, ils voient aussi ce genre de choses. Alléluia. Et yiko ba tant yo botami ezane lokomoko sengele sala mais lokomoko salami. Tango mosusu yo za au couranté. Yango kolandisama na maloba oyo. Je me suis référé à quelque chose. Je me suis dit, si je me réfère à cette parole, ce qui signifie, moi aussi, quand j'étais né, Toyo Petango Botamaki, quelque part, Motomora Monake Lokomoko. Ayo yebite. Quelque part, na di botano quelque part. Si Kamoko Boye Motomora sur le plan spirituel, Monique, moi namoka Botami. Moi na moka bimi na mokili na mokola lelo. Et loko ba monde de ténèbres lukaka ezali nde pona kozwa étoile wana tobaki tolobaki que ta destinée est toujours en rapport avec la façon dont ton étoile brille. Alléluia. Amen. Et a un rapport entre ton étoile et ta destinée. Le fait que tala est destiné na yo mingi c'est à travers étoile ndenge ezali ko briller que beaucoup peuvent dire ko loba ko prédire aux en a une grande destinée. Quelque chose d'assez grand. Tout le monde a dit que les marchands d'âmes, bazali ko leka na mokili po na ko teka bato. Ko teka bato, ko teka ba parti en autres bateau, ko teka bato po na ko salela po te bazwa mbongo na simanango. Nous avons vu ça dans Apocalypse 18. Tout le monde a dit que ezana biloko mosusu ezali koleka lelo na kati na mokili soki yo telemité ezali pasi mingi po esenga biso to zala penza wise na kati na makomi na nzambe lelo na lingi totala et pas indine totala nani comment garder ta destinée comment protéger ta destinée ezeloko ya mutu ya comment protéger ta destinée quelque chose d'assez frappant toke na mokande à 2 Pierre chapitre 1 2 Pierre chapitre 1 2 Pierre chapitre 1, Ezalina, 2 Pierre chapitre 1, verset 10. Verset 10 est lobby. Appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection. Car en faisant cela, vous ne broncherez jamais. C'est pourquoi, frères, yango wana ndeko, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre alobi yango wana ndeko esengeli osala makasi
osala que na sala lolenge na batela affermir ko batela ko kolisa ko bomba vocation na yo pe na élection na yo otali biloko mibale a balobi vocation et puis balobi élection. Vocation na yo ezali eloko oyo otindama na mokili osala na limbola ngo na lingala lolenge wana eloko oyo vocation eloko oyo sengeli otindama na mokili osala eza vocation na yo bamsu nyeti ndenge mingi tolobaka adia kene kisanga lobi eza vocation nanga nazala sango epesa melanga ndenge wana ndenge naza komona na sentir yango nzamba zo benga ngai ya vocation eza pe lisusu na élection bible lobi na biso awa totali balobi batela sala que élection na yo vocation na yo batela yango élection na yo pe batela yango vocation ezali eloko oyo nzamba asili kotia bomo ina po ekokisama esalema eloko désir mosala moko boye oyo nzamba apesi yo oyo alobi ke esengeli salema ezali pe na oyo tolobi élection ezali lolenge nzambe apona yo. Alléluia. Elingi koloba ke quelle que soit circonstance na bomo ina biso ndeko molingami nzamba pona yo pona kosala eloko moko otayi na makomina nzamba lobi Dieu nous a élus à élire biso aponi biso nazora toujours image oyo ya élection ndenge elekana na mokili basie ba box awa baye bazui penini papier candidat azui papier atie na kati kuna na voter moto kingandi kanisa lelo oyo ke ndenge zalaka lelo oyo moto azwi na tie na voter moto boye mais lelo oyo ke nzambe azota se biso ke nzambe yende apona yo enyi koloba ke na kati ya box ya ba élection nzambe azwi kombo na yo atie na kati. Alléluia. Amen. Aponi yo a élire yo ko élire elingi koloba parmi bato ebele parmi bato oyo nyonso tu mais na poni ye parmi bato ebele na poni nde ye lolenge moko nzamba azo na mokanda ya Ésaïe 43 alobi boya alobi je livre je donne des nations des peuples pour toi. Alléluia. Et nous baki aponi yo même parmi ba peuple parmi ba nation parmi ba tebele mais nzamba poni ya bimisio na kati na bango ezeloko ya mutu ya ndeko yango tolobi que destiné ezeloko moko ya mutu ya ezali hasard été Dieu t'a prédit t'a prédestiné pour quelque chose ezeloko moko ya mutu ya alobi na biso ni Pierre alobi sala obatela yango obomba yango. Mais le lengeni no sengeli lo bomba yango. Alléluia. Le lengeni no sengeli lo bomba yango. La première des choses, ici je m'adresse aux enfants de Dieu. La première des choses, évidemment, ezali koyamba Yesu Masiya en tant que Seigneur et Sauveur yabo moina yo. Parce que nzambende a ko faire découvrir yo ta destinée. Yenda ko la kisa yo destinée na yo. Yenda ko fungola yo ko taiso ke non tala lo lenge o ezali. Na kela yo pona boye. Donc Seigneur na biso eloko liboso ali ko yamba Yesu Masiya ko lokola Seigneur et Sauveur na kati na bomo na biso. Alléluia. Amen. Mais esuki wana tende ko molingami. Il y a autre chose d'assez important. La chose la plus importante ezali nini? Na tangu yo oyambi Yesu Masiya. Akomi mokonzi ya bomo ina yo. Il y a des choses o esengeli salema. Oh, il y a des choses o esengeli motaye bakosala. Tangu yo yambi Yesu na bomo ina yo, esengeli ba valeur ya Nzambe e comme ba valeur na yo. Eza bongo te. Alléluia. Esengeli ba valeur ya Nzambe e comme ba valeur na yo. Tangu ba valeur o comme ba valeur na yo. Obandi pe ko tambola nango ko bomba yango ko salela yango nde epai oyo Nzambe bandi ko direct yo ko lakisa yo nzela ti epai yo koma pona nini alobi na mokanda ya psaume 84 na psaume 84 alobi na biso boye tanga ndeko molinga mi balobi nini heureux ceux qui placent en toi leur appui pona nini ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Amen.
elingi koloba likambo oyo eza déjà na kati na yo. Nzambe sikoyo azali ko révéler yango liboso na yo. Parce que ce qui na kati noza na ba chemin déjà tout tracé, c'est un problème de destinée. Asa c'est ko bongisa yango. Now you need to discover that thing. You need to discover eloko nini nga nazali, eloko nini ezali na kati na ngai. Tant yo découvrir yango bani ko bomba yango. Yango ba lobi na biso, lorsqu'il traverse la vallée de Baca, il transforme en un lieu plein de sources et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Et ni ko loba nini atese alobi oyo nyonso tu ndeko molinga mi yo oyo yo ozali. Lo lenge yo ozali, ndenge yo ozali, ezali oyo nzambe asasili ko bongisa. Nous trouvons au milieu de nous un chemin tout tracé parce que le Seigneur a déjà prévu cela. Maintenant, tant que yo comme moi nzambe sengeli ba valeur ya nzambe comme ba valeur na ondenge na uti koloba ndeko molinga mi moto nyonso oyo aza koluka destiné na ye akokisa destiné na ye esengeli atambola lolenge nzambe azali kolinga. Alléluia, amen. Esengeli nzambe atambola lolenge oyo esengeli atambola lolenge nzambe azali kolinga. Elingi koloba nini? Elingi koloba ke mwana na nzambe esengeli alakisa ba valeur ya nzambe. Alléluia. Okoki kozala mwana nzambe te soko ozali kolakisa ba valeur ya nzambe te. Quelles sont les valeurs de Dieu? Quelles sont ma bongisi ya nzambe zanini? Parce que ya monde ezali banzela ba pats oyo kolakisa yo epai nini tiko koma esika oyo esengeli. Lelo oyo na mokili ezali pasi mingi, nous ne montrons plus cela. Okomona bato mingi balingi ko tanga kombo na Yesu me balingi kolanda makambo ya azali kosenga te. Bato balingi lipamboli, me balingi efforte. Oyokinga te. Bato mosusu tina bana nzambe bazali ko kanisa ke esengene kwa ila bango boum. On nzamba lobi eza bongo te. Eza ba préalable o esengeli esalema. Po ete moto ayeba ko recevoir de la part du Seigneur. Yango nzamba zota sabiso awa. Alors esengelo battre la vocation na yo. Ndeko moni ngami okobate la vocation no lolenge nini? Lolenge ni okobate la nini vocation na yo. Moto nyonso oya yamba Yesu Masia azaka toujours na liloba moko nzamba pesa ye. Ndeko. Moto nyonso oya yamba Yesu Masia soko yebite ndeko luka yango. Alléluia. Moto nyonso oya yamba Yesu Masia azana liloba moko nzamba pesa ye. Parce que Dieu ne peut pas se révéler à toi sans te montrer ta vie et sans te donner une parole. Ce n'est pas possible. Parce que Azam moto sengela atali sa yo destiné na yo. Et sengela pesa yo liloba. Akotali sa yo passé na yo, c'est vrai. Akotali sa yo vie na yo ndenge no tamboli, mais na simana yango après ko réconforter yo, akopeso liloba. Amen. Oh ndeko tambola nango désormais. Amen. Quelle est la parole que Dieu t'a donnée? Quelle est la parole que Dieu t'a donnée en tant qu'enfant de Dieu? Moi, je me rappelle lorsque j'ai été converti penza boye. Tozaro kenenda ndeko molingami. À l'époque, tozo kenabiso église. Je me souviens, na bangonga moko bonazaki elenge mwinda. Après ça na longwe elenge mwinda komi na koti kutu chorale, na kota chorale. T'as me rappelé na chorale bandeko. Donc tout ça malembe. Malgré ça, il arrivait des moments où tozaki un pied dedans, un pied dehors. Na ba jeune tozo tambola, un pied dedans, un pied dehors quand on wana. Les lois na quatre netonga ça lobby. Ba excuse, il y a le lenge nyonso tout. Mais comme à Mokolomoko, je me rappelle très bien, en 92, 92. Malgré que l'Arabe église tout ça là, mais c'est ces jours-là que je considère, cette année-là, que j'ai reçu ma conversion. Amen. Parce que ces jours-là, lorsque j'ai vu cela, c'est là où j'ai compris qu'il y a solo. Nzambe, tu vas nous faire un adiboso. Si quoi est comme ceci. Je me rappelle ce soir-là, j'étais étendu par terre dans Seboye. Tu sens la présence de quelqu'un complètement parti. Non seulement le Seigneur me montre montre à mon nez na le que ça la boue. Mais la parole que j'ai reçue c'est racheter le temps car les jours sont mauvais. Et tikala nanga gibela. Biloba nanga yango wana zambalo. Rachète le temps car les jours sont mauvais.
Alors il somba tango po mikolo ezali mabe. Mikolo ekendaka. Okosombela ngo ndenge nini? Na tango bandi kosalela ye. Na tango bandi kosalela nzambe ndeko molinga mi nde tango oyo bandi kosomba tango. O bato mingi basili koyeba wana te. Kosalela nzambe ne ngona ezo permettre yo non seulement oyebi ndeko molinga mi na découvrir na kati ma commune nzambe qu'il y a des choses de foi. Dieu peut te protéger, c'est vrai. Abattre la ramotonne sur une zamba za malamu. Mais il y a des choses de foi à protéger par rapport à mon salo salakaye. Amen. Yo salakaye nini n'est pas une zama ko batela yo. Et là to bossa na yango wana. Yango moni tango mosu to mona ka des fois na ba église to boye o mona motaye o ye kaka dika 2 mois ye kaka botala kaka te mais yo yebite lo ni nzama to salela ye. Alléluia. Amen. Et loko ya motuya yango wana. Yeba kozane loko moko na kati ne tonga na nzambe ko sala. Yeba kozane loko moko na kati na nzambe na itonga na nzambe to na mosala na nzambe ozo sala parce que c'est ça là. Yango nde mokolo mosusu soki mokolo yindi un jour o vando o tema bolongo na selobi nzambe kanisa ngai kanisa nga tango na tema ka liboso na yo kanisa nga tango na zakana batu boye kanisa ngai ndeko na pesa o témoignage oyo na kanisi boye byango mingi mokolo mosusu to zaka na barking na sekuna. À l'époque il y avait un frère qui a eu un problème il y a un instrument non un problème il y a immigration il y a mikanda. Ce frère devait être déporté. Basi ba kumba ya ba kanga ba chai suko na itro. Bazala mokolo avion kenda. Ndeko to joie sango. Je me rappelle ce jour-là à l'église. Tout ça, to tombola guitare na ye. Et pas nenge azobeta guitare. To tomboli guitare wana. Di bosso na nzambe to sambela li bosso na nzambe nenge o sarnate. Je pense que bamsu baza ko se rappeler. To sambela to sebe to bin sambe kanisa yi abeta ka guitare oyo awa soka keiso e ko zanenge nini to belela le lendemain ndoko molinga mi ba o bazaki na ye ba tia ba na kata avion bakenda. Amen. Ba bimisa ba isi ezonga na ndako abika ka boya ba bizonga na ndako ndeko azonga na ndako nangasi ye moko pa yebi azonga na ndako every time avant d'arabara parce en tout cas ce jour-là ça a été un changement de ma vie parce que dans ngongana soki azonga ki pour y aller sous ngoza passer na misa bosotie e komi ngambo pour nini parce que azaki osaila nzambe quelque part. Amen. Découvrir loko nini o esengeli na yo o zo sala o esengeli que et pas oyo yango na lobi awa et pas besoin ezali ndeko molinga mi toyebaka ndenge ko luka lipamboli te o bana nzambe et tonga nzambe tika na ebisa yo lo lenga ko luka lipamboli deux fois ezali ngo extraordinaire te tala kaka na kati de to et pas nini posa ya nzambe ezali mikodi se sika wana okomona yo moko okomona okotatola yango sima okotatola eloko to yebaka te ndelo lenge wana esenge na yo ko bomba tango pe ko batela élection na yo ko batela lo lenge nini ozali ko batela nyonso oyo ya yo na ba famille na biso to kola to bimi na ba famille oyo il y a eu beaucoup d'histoires, histoire traditionnelle, histoire il y a ba coutume, histoire il y a même des histoires spirituelles makama ndenge na ndenge. Nous ne savons pas ce qui s'est passé avant, nous ne savons pas ce qui oyo eza koleka na ngonga oyo. Des fois nous n'avons aucun clou to yebi na biso te. Mais na tango yo bandi ko saila nzambe na tango zo ko saila ye ne pa nzambe bandi ko révéler yo yango moko na moko tekane biso nzambe à précision. Alléluia. Nzambe à précision a ko révéler eloko moko na kombo na ngo peso ka pesi yo loba kuna okomona pe makambe salami. Amen. Yango wana ndeko molinga mi pour être au battre yango et sengeli non seulement au découvrir la parole que Dieu t'a donnée, ça c'est la première des choses, au battre yango dans la prière ndeko molinga mi. Et sengeli ko setup système moko boye na kati na ndaku na yo ozwa tango ta 1 heure. Ce qui ezali mingi soko ko rata 30 minutes. Ce qui ezali mingi ko rata 20 minutes. Ce que Zalim Minga, tu as 10 minutes, que chaque jour, je ne manque pas de faire 10 minutes devant le Seigneur.
okokenango lelo 10 minutes mais lobi mo komso omona komi na 15 on se po beti 20 on se beta 1 heure on se baye ko beta porte bo bengani pe bato ponini pour la présence de Dieu attire la présence de Dieu eza lokola et comme lokola addiction des fois so comme so code de katiwana et eza ne sengomoko Paul Pierre plutôt Pierre a moni ka ndenge Yesu a telemi boy na Gethsemane ah koto Elia kwei koto Moïse kwei Paul a tali babi présence de l'homme mususu to vanda na biso awa to zonga tana abosani kazara na famille abosani ke bande ko bazali banda alobi to vanda na biso awa parce que la présence de Dieu est l'homme mususu ndeko il faut chercher cette présence de Dieu yango ndeko batela yo tina destinée na yo c'est la présence de Dieu ngelo ko mbala mingi to bosanaka batela yango élection na yo ozali moto ozali élu nzambe asili ko élire yo en tant que mwana na nzambe lokola comme mwana na nzambe bitambola tambolizaka susu te poza mwana na nzambe alléluia mwana na nzambe azaka suna bitambola tambola te non seulement ça mwana na nzambe désormais tant comme mwana na nzambe pona ko batela élection na yo mwana na nzambe akoma akoluka ba camarade ya solo oyo tokotama na bango elongo oyo tozana bango vision moko dans le baki semaine passée dans le billet que to ponaka famille te kasi ba camarade to ponaka pe bisika autori ko vanda na tango yebi yo zali élu ndoko moninga mi président yo so mona yo ndongo moni ni Félix kuna yo kansa agotamba la suna biso boye ndoko moko mko suna monya azobeta isolo na yebi tozaki na baro ezaka na Bruxelles toko sola azalaki awati na yebi ngabi oyeba ka etango wana mais lelo yo esili ki master wana esili gap esili kokota po posa na pembeni na ye Pozala. Pona nini parce que akomi na statut mususu. Akoluka pa tamba na bato ya statut na ye. Lo lenge moko mwana nzambe esengela tamba na bato ya statut na ye. Mwana nzamba tambola na bato ya statut na ye. Oh mwana nzamba tambola na bato ya statut na ye. Loko tambola na bato pamba te. Tala lo lenge ko battre la destinée na yo parce que ça na bato oyo to bengi ba sambala ba ennemi caché bato oyo azotambola na yo longo mais en réalité alingi yo te mais à cause de la moment pour yo kweya tango yo kweya nde abani ko sepela et ana bato lo lenge wana nde ko molingami oyo to ko tambola na bango pembeni même bato mbala boni to yo ki to mona camarade acheli moninga poison oh camarade acheli bana moninga poison camarade salibo mbala boni to yoka ya mwana foko yeba nani o na kotambola na ye po ete ya solo nzambe ayeba kokokisa to apusanga ki pembeni ya destinée nanga destinée na yo epai ni esengeli okoma élection na yo foko batela vocation na yo foko batela ozo batela vocation na yo ozo batela élection na yo ozo batela élection na yo na lolenge yo kotambola na lolengo zo tambola na bato lolengo zo tambola isika ni sotu oyo ozali ezana bisika mosusu oyo mwana nzambe asengeli ko tia suma kolote ezana bisika mosusu oyo mwana nzambe asengeli kutu kokoma kutu susu te ezana bisika mosusu biloko mosusu mwana nzambe akoki ko sala susu te ezana bisika mosusu oyo mwana nzambe akoki ko bimisa maloba ya ndenge o comprendre ngai alléluia. Moko musu na moni na kati ya Facebook kaka ba Facebook mama moko azaki kote ya mena simana yango modèle la bandi ko finga bato na Facebook azo finga bato na oh ya mabe wana et les gens commencent à se poser des questions dit oh mais yo kasi yo oza kote ya wata ngana saka na katenga so saka na kopesa yo moi nzambe soka yambi Yesu masie na bombo inaye l'esprit doit changer son comportement doit changer le langage doit changer même sa façon de penser doit changer amen yango ne ko permettre yo komati na destinée na yo mais bana nzambe mingi tozo koma so ndongwana te tozo bossa na biloko oyo yango bible lobi na biso lobi elobi batela vocation na yo batela élection na yo. Nathalie Psaume 84 oyo. Par le bi na biso ni balobi. Heureux ceux qui placent en toi leur appui.
Eh bien, c'est un moto oyo atie elikia na ye epai na yo. Pona nini? Pona kati ya mitema na ye nde pa ya komona ba nzela oyo nzamba sasila ko bongisa na mitema na biso. Ndeko na sali constat moko. Lorsque nous parlons de destinée, je fais un constat. La vie de quelqu'un, c'est comme un computer. Comme un ordinateur. Vie na biso eza lolenge ordinateur ezali. Life is like a computer. Computer na lolenge nini? Est-ce que yebi que computer oyo okoki ko programmer yango? Alléluia. Okoki ko programmer yango. Okoki pe ko déprogrammer yango. Alléluia. Amen. Okoki pe ko reprogrammer yango. Autant de fois oyo yo lingi. Et non seulement cela, na kati ya computer ndenge zali ba programme ezali makama ezali ebele ya solo. Mais ceux qui peuvent moto ya motema mabe akoki pe ko kotsa virus na kati. Alléluia. Akoki pe virus na kati. Virus ko kota wana e bani ko boma ko embrouiller ba donner nyonso tout. Mais c'est comme la vie d'un homme. C'est comme la vie d'un homme, un homme, une femme, la vie d'une personne. Moto, à quoi qui peut spirituellement cause, la programmer. Les gens peuvent programmer des personnes. Nzamba salo na lolenge moko boye. Mais mokili po bato balingi te okoma ne sika o nzamba lingi, bato ba komi ba influencer, bato ba kotisi ba programme ya sika na kati ya bomo ina yo et embrouiller ba donner nyo surtout o nzamba sala na bomo ina yo. Et embrouiller yango. Na uti kota la psaume 84 ba binini. Na kata mitewa na biso to komona ka banzela nyo surtout o eza tracé. Soko ba virus soki ye koti wana e bandi ko embrouiller ba banzela wana. E bandi ko embrouiller yango o sa susu na nzela malamu te. Pas mater virus c'est kokota na isika wana. De la même manière na kati na vie na biso. Bato bazali ko programmer biloko. Oyebi ndeko moli ngami nazaki kotala lobby non na kan. Na kan na comprendre eloko moko. Na ebite bato bataki match kan. Botalaki mulangi oyo. Botalaki ngwe. Mulangi oyo ezaki gardien ya Égypte. Gardien ya Égypte nde azaki na mulangi oyo. Siko na mulangi wana bozo mona batie ba papier we. On ba papier. Ba papier wana akoma ba kombo ya ba joueur. O ya équipe adverse. Akoma wana. Siko ndenga akoma yango akomi asali pe ba note na se. Na se ba koma note lo lenge nini joueur oyo abetaka penalty. Na lolenge moko boye. Elingi koloba avant batia yango wana ba étudier ye. Ba étudier moto moko boye. Yo zali ovandi na ndaku na yo kuna epa yo zali. Mais awa moto moko aza ko étudier yo. Osalaka nini? Okendaka na air nini? Obimaka na air nini? Osaka mosala nini? Ozwaka mbongo ndenge nini? Osaka wapi? Oza ndenge nini? Ndaku neza lolenge nini? Mwasa za ndenge nini? Bana baza ndenge nini? Mobala za ndenge nini? Nyonso wana ba donner nyonso to bato bayebi. Baza ko étudier yo, baza ko étudier yo. Et lui ici là, bango ba kenda ba étudier penza. Tema ke ba étudier nyonso to ba komia ngo siko ba papier ba tiango siko na kati ya nini? Akola autour ya mulangi. Qu'est-ce qui va se passer? Mokolo oye komi mokolo oye babeta penalty siko match zo beta Cameroun na Égypte. Ba kaiti na ba prolongation komi ba penalty. Abimisa mulangi na ye. Soki mutu kinga na ngabeta wana mbanu angabeta atali mbanu wapi yeyo mbanu abeta raboya abeta mingi droite yabeta mingi droite. OK, azonga tiki na se aya telemi. Ayebi que yo ko beta bali na droite. Mbala moko akotelema yaza sunelo ko muso ko sala te akokenga na droite. Po yo pe oyebi que obeta rapeka na droite. Oyebi te que moto moko boye pa za ko étudier yo. A beta balé pega pum yepa kena akanga kuna wa sur 3 penalty akanga mi balé yango permettra que Égypte kena finale au moni de komolinga mi tangu na tali yango na kanina bi my god this is what the world is makama mokili yango yo vana ndako yebite moto moka za ko étudier yo
moto moko asili ko bongisa mabongisi na ndenge na ye moto moko asili ko lamba yo kitoko ayebi ba donner na yo nyonso tout lolenge ezali ayebi yango bien ndeko molinga mi deux fois tozaka tuvani tolobi mais yango tolobaka yango makomi na nzambe lobi na biso boye ezala na kendo na makomi na Bible lobi na biso boye na 1 Pierre 5 et ben ba lobi soyez sobres veillez votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant cherchant qui il dévorera azo sala nini azo tourner pembeni na yo aza ko luka fai ako tourner pembeni na yo yokanisa aza ko tourner pamba azo tala yo te ako tala epai nini yo kotambola epai nini yo kotia lokolo epai nini fai ezali epai nini mwa lidusu ezali ndenge moko match oyo gardien oyo étudia bato ba ndenge nini babetaka penalty côté ba joueur adverse eza lolenge moko moyina ezali kosala na kati na bo moyina biso ndeko soki yo yebite yo vandi na ndako oke ozongi na ndako lali kaka boye pa sans ko sambela sans ko tombola nini mongongo liboso na nzambe sans ko kumisa nzambe oyebite na mokolo wana soki nani akotaki na kati ya ndako to lolenge news ata physiquement boyete mais spirituellement do you know that spirituellement les gens peuvent entrer dans ta maison sans que toi tu sois au courant Nathalie sur computer la vie est comme nini computer oyebi que même na ndenge to bandi bo computer d'ailleurs soki mutaza na sewana atelemi azana ba logiciel oye esengeli akokota na laptop oyo akokota nango na kati facilement et puis akobimisa ba donner nyonso tout c'est comme ça la vie et le monde spirituel va passer maître na yango oyo esengeli ba kota na kati ya vie ya bato bakotia yo virus moko na kati na nzoto virus moko na kati na molimo virus moko na kati na molimo oye bandi ko tambola na kati bomo ina et embrouiller complètement biloko nyonso tout ezali ya yo virus ekotaka na kati ya vie ya moto à travers ba vie na biso ndenge to ko tambola rande ko molingami la manière dont to ko tambolaka à travers le sexe la virus ekoki kokota soko zali o balate alléluia à travers vagabondage moroboye virus les kokota à travers une vie il y a ndenge moroboye virus et kokota Nathalie Batuna nene Valentine Day batu eza lokola bazu kimpi Valentine Day ba jour mosusu bozara wapi Valentine Day car le 14 what about every day what about on mosusu alléluia. Alléluia. Même Balanzambe, ils sont rentrés dans la comme une distraction. Valentine. What's wrong with people? What's wrong with people? What about jour le premier bozaki wapi? Le 2 bozara wapi? Le 20 bozara wapi? Le 30 bozara wapi? Car le 14 février et puis les autres jours. Non, Balanzambe. Ça c'est la distraction pure et simple. Et c'est un ngonga mususu oyo ke mwana nzambe ayeba kotala ko évaluer mokili lolenge zotambola. Il y a des choses oyo distraction de comment ngame komi. Oh wana le Valentine Day one et ça ba virus. Alléluia. Ba Valentine Day wana et ça ba virus. Et kotu na kati that's obani ko tambola na yango. I don't mind muto kote na muto bine yeah nzamba kumisama. Hey, I love you. Yes, I love you. Moi tout. Baba ni me too, moi tout. Alléluia. Distraction est commis partout. I'm not against nyani oloba na mobile na auto na mos na okeno olingake. No. You can do that. In fact, you can do that every day. You know when I went just on the 14th pour la yepe ni fleur. Banda ane banda. Oyeli fleurs, t'es car le 14, aujourd'hui les fleurs. That's why I said that sometimes, ils ont bloro mususu, ils ont kuma biso na kata ba distraction mo ga saranate. Celebrate whatever you want to. Poza mutaza nini free. But think oza mwana nzambe. Bloro mususu eza virus. Eba virus o soke kotio de nekati e comme meka mususu. Na ibisa ko ndoko molinga mi, le fait à kozaka na bateau, tala le fait de vivre dans un monde pendant un certain nombre d'années, au cause de la tique, non seulement tique, mais na maloba, na ndeng na oloba.
okozwa yango ekokota na kati na okozwa moko mso okama ka obimisi so na koma lokola yo te muye parce que virus c'est koti ezande ngwana soki yango ezande ngwana c'est que sur le plan spirituel le monde des ténèbres peut aussi influencer ou entrer dans ta vie. Donc, le diable rôde, tourne. Azako rôde, azako nin, cherchant ngomani, azo luka atala faille ezali wapi. Faille ezali wapi. Bon, l'objectif ultime c'est que o atteindre destinée na yote, a messap na life na yo. Donc ako baluka pa atala wapi pa faille ezali. Na yebi sûr que bien quoi comme ni computer, il y a des gens qui peuvent programmer bateau. Et c'est ce qui se passe le oyo le monde est nzambe na ngai na mona ki lokoyo ndeko vous avez se rappeler na oyo. Can you imagine tombo di bato besoin que non ba bali bobima bokende ko lia matiti kuna bato bakita ba weleli ko kita tu bakeke ba koti pa na zamba ba koti pa na kula ba komi ko lia matiti. Donc, comme on dit, na mind normal, moutou normal, jamais. Il ne peut pas faire ça. Non. Bon, yomoko yebike même atanga moko na kibo motoko. To somba ba nyanya o msuto lamba ya matiti bozaranini. Fumbwa. N'est-ce pas toto kisara? Hein? Yo ye oyeka olia ya msusu bazo lia penza ye bazupia mupiku penza. Hein? Alléluia. Donc vous voyez que ces gens ont été hypnotisés. Hypnotisé bango. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui dans les églises. On hypnotisé toute une partie. Non, mais tu es déjà parti. Parce que la présence de Dieu n'a qu'à nos côtés exalité. Yo mon kozo kumba présence en zambete. Mais tant au côté de katia et c'est quand on a Dieu n'a facile n'a pas été nyonso. Yango na yebisaka na ko solanine ne pas venir na papa Jean-Louis na mosala nzambe nenge to na sotobi le travail de Dieu ndeko nangai eza dimanche karaté. Alléluia. Dimanche de to yara ne poto kumisa nzambe longo. Mais mosala nzambe penza eza na semaine. Et loko yo saka na semaine wana. Yango nde mosala nzambe penza. Yango nde le plus important. Pour na 4 na semaine c'est ça. Au bengi bandimi, au sambeli na oyo, au na mama, au encourager motukuna, au stadi boye, au encourager moto oyo, au bengi oyo, encourager. C'est ça mon sala na nzambe. Autant que toyaka dimanche, biso nyonso tout est beau, tout est belle, tout est nyonso tout. Toyaka comme ça nzambe sélé. Et là comme sous-souté. Et là comme tout yango wana. Ici ces gens sont programmés. Et le monde de ténèbres ezali po ete okoma nesika o esengalité ba ko condition virus moko ils ont hypnotisé toute une église. Et c'est ça la technique que les gens utilisent maintenant. Soko kebite o yebite yo landikara ote biso na comment ko landa online. Etalio. Alléluia. Alléluia. Donc mon ami, quand je dis comme ça, ce n'est pas que je suis contre mais non, qu'il faut dénoncer carrément. Il faut dénoncer simplement. Non, non, non. Tala, souka nango zaki wapi. Souka nango pasteur Bakangai, yeah. Ambita tala, au monde omoni souka. Ba tia ba singa penza joie ba kumbai. Omoni. Donc les autres tali sabiso que des fois ceux qui te ba to fongoli misoté eza pasi. Eza pasi ndoko molinga mi. To fongola miso totala. To comprendre ma solo mususu. Battez la vocation na yo. Battez la élection na yo. Ndoko molinga mi. Une autre manière aussi de garder nini élection na yo eloko ya mutuya ezali nini. Pour garder l'élection na yo pèse loko ya mutuya. Bible lobi na biso mokanda juge 6. Na juge 6 Bible lobi we. Gédéon ba vande sika moko boyende ko molinga mi epai bazalaki. Tango nyonso ba kolonaka biloko. Madian
peuple mosusu koya et botoli bango biloko et kimisi bango et zui bango ba récolte nyonso tout bango ba komi ko bomba na kati na ba grotte bazo vona na kati ba grotte. Ils ne savaient plus faire, ça a duré des années. À un certain moment ba komi kolela. Je demande pas komi kolela liboso na Nzambe. Destiné na bango ezalaki etelemi. Destiné etelemi. Il ne pouvait pas faire quoi que ce soit. Parce que ma casse est alité. Oh, nous sommes colons à l'élo, moi il y a yibi yango. Kanisa na nzwana na bo moi na moko oke musala. Na fin de semaine il peut ba foutu mbongo mais mbongo wana et kenango vous ba botoli yango ekei. Pas si nous rozana yango. Et bango bazai ko vivre eloko mo wana. Jusqu'à ce qu'à un certain moment, ndeko molingami babani kolela liboso na Nzambe et je demande na kolela liboso na Nzambe. Nzambe abimelié. A soli na ye na lolenge nyonso tu. Tanga sisi ko sola na ye. Je dis lobi zela nga awa nazo kende ko zofondi na ye na ngoli boso zela. Akeya zongi pe. Asali nyonso tu. Ndeko molingami na verset 25 na ngoko ta yoko moko. Verset 25 lobi na biso boy. Na butu wana. Même butu wana. Na butu wana Bible lobi na biso. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse l'autel de Baal qui est ton père, qui est à ton père, et abat le pieu sacré qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel à l'Éternel, ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu le offriras en holocauste, avec le bois de l'idole que tu aurais abattu. Alobi na lobi. Na yoki makamuni sur lobi. Na moni offrande. Na moni nengo ye na banyo. Na moni nosu au comprendre ma solo. Na butu alelo nzamba lobi. Tala. Pour être renversé. Pour avoir destiné binize ya kotelema. Destiné suki wana. Pour na ko renverser yango. Bo zonga na truck. Eloko moko ya mutuya. Eza nini? Eloko liboso. Kene ko za toro wana. Zo pe toro mususu wana. Yaka na yango. Omoni statue wana ya papa kene ko buka yango. Buka yango, renverser yango. Kamata yango ka bama baya nango wana. Tumba yango, kamata toro moko, tumba likolo na yango. En d'autres termes, Nzamba zo bana biso boy. Pour atteindre destinée na yo, you need first ya ko prendre conscience. Il y a situation de vivre. Au prendre conscience, il y a situation de vivre. Deuxièmement, il y a une action mon salema. Renverser l'autel. Oh, il y a une cause de ma kambébélé. Au renverser yango, au bouki yango, au anezo senganini, la prière. Et dans la biloko monsieur longa na prière et karaté. Alléluia. Il y a des choses qui ne sortent pas, qui ne partent pas, qui ne quittent pas nos vies, car la prière, non. Yes, il y a le lobby, oh, il y a le lengewana. Et l'on a jeûne et prière. Il faut qu'on s'en ça. Et là, maintenant, j'ajoute un troisième point. Jeûne, prière et sacrifice, il faut s'en ensemble. Longoli o ne sotu ya papa. O telemi siko pa na yo, o tongi o tola liboso na nzambe lobi, nzambe kumbama. Netola manayo. Talandenge, oko batela, le lenga ko garder destiné na yo. Zambe, vie, eza lokola computer. Napesa yo ndakisa moko. Natalaki, il y a longtemps, ça fait je crois 10 ans presque, 10 ans passés. Ezaki na conférence mo resamaki na Dallas ba benyango manpower na ba lokwa TD Jack na batu mususu mokolo wana pasteur moko archbishop dans William Azaraki yem taso sambela pona batu après côté ya bani ko sambela pona batu a bengi ndeko moka yaki wana ndeko wana zali wana tanga komboni pende zali te boyebika ndeko wana azali ba oyo balingaka bango na bango. Alléluia.
Amen. Abengi moko na bango. Ya mobali ya telemi liboso. Tanga telemi liboso, abani ko sambela, abani ko sambela, sambela. L'esprit ya Nzambe esali na kati na ye. Abani ko talise ko lobani ke eloko zo vivre sikoyo. Eza lolenge Nzambe akelaki yo te. Mais ba switch yo na libumu tango zo botama nde pa makambo baluki nde sikoyo komi boye, mais en réalité eza lolenge Nzambe asalaki yo te. Soka bani ko sambela pona ya lobi na ngonga oyo eloko motuya akosala ezali nini toko reprogrammer yo toko zongisa maboko na Nzambe. Nzambe prend le contrôle na nyonso tout. Nzamba zongisa yo na état oyo ya salela yo. Alléluia. Au moni que vie à moto quelque part na ko bota manaye bien moto changer parce que virus moko ekotaki na kata vie, parce que virus moko ekotaki na kata libumu, virus moko ekotaki il fut un temps tozaki awa na kati ya na Plesto na Plesto to kotambola boye toaki na kata bus liboso tant to kiti na bus to bani ko tambola na sima na biso mama moko azolanda biso azonda biso te mais azotambola biso ke na direction na biso mama ngo azaki na zimi tozo kende azaki na mobali na ye bazokende na ngonga moko boye to yoki tozoki azoloba na mobali alobi abengi kombo moko boye alobi abitala mwasi oyo mwasi azolanda nga mobali alobi yo zaka no batu tu bazolanda yo ozomona te ke tozokende nzela moko totambola moke mwasi atema alobi nazoyebi soki mwana mwasi oyo azolanda nga soko babaluki soko mobali abaluki biso sikoyo totelemi tokota na nsima boye abaluki mobali abaluki. Effectivement, la femme était devant eux. Indienne moko, moi mon poussé boye, azaki liboso na bango. Moi c'est ce que tali alubi. Abi olingi nini? Obandi kotala nga depuis na kati ya bus. Depuis na kota ki depuis tobimi awa, ozolanda, ozoloba nini? La femme là, eza lokola a commis lokola nini, nini, tétanisé, eza lokola on dirait au moins soki o kangi mutu. Azangi mando azangi ni avandi kanye karabo ay bozo linga nini olingi nini ozotala ngai. Et la femme là sortira de sa bouche à lobby the child you have, he is powerful. Mwana longwe poa wana tamboli mwana kei Ndeko, I'm telling you a true story. Na Plesto, awa. Dieu merci. Moi, c'est Azagi na présence d'esprit. Moi, c'est Azagi na présence d'esprit. Parce que, effectivement, la femme me dira que non, tant que tu vas dans le bus, maman n'a pas de bon. Azo loba. Nazo mon na yemu que zo loba azo tangara na di bon. Yango na comprendre tant que bimi pe na monde ngona to kei pe bon na monde so la nga bi non mon esprit na nga beti. Mais puisque mon père Azaki un peu talaraka. Mais ce qui moi c'est tellement quitté. Ce qui moi ça loba quitté. Mais les auto yebité. Moi na nga boto mandiri. Ban Nzambe. Est-ce que bon moni le nombre il y a ban avec autisme na kata mboko? Est-ce que bozo mona yango? Bozo mona yango na kata communauté bozo mandiri ezo mata. This thing is not normal. Et ça normalité c'est cette histoire là. Et ça normalité tout et ça sérieux. Parce que proportion de comme il y a des choses qu'on n'avait pas vues avant. Mais maintenant c'est comme si c'est every time. Et on a bien comme ça ils ont ça malelo oyo soko ça et kengete ndo comme ngami eza passé. On va perdre tam sou bande ko tam sou mona to tam sou mutu moko pembeni. Bato oyo ba panzani mokili mobimba.
ndeko oyo tango pasteur asambeli pona ye abina zo sambela kombo na Yesu Masia na koloba na nzambe na kombo na Yesu Masia lobi ke nzambe na ngonga oyo na kata bomoi na ye azala changer azonga na état initial na ndenge nzamba salaki ye yango tozoloba na molimo oyo simbaki ye oyo kota ba bandi koloba le gars a sauté de là boum tikuna na escalier. C'est que sa vie a été hijack à sa naissance. Et nous avons des vies comme ça qui sont hijack. Et ceux qui ont télémito yébité, ta destinée est à hijack somewhere. Il y a un qui a de Kanisa de Komolingami. Tu botama pour tout ça de grandes choses. Alléluia. Tu botama pour tout ça de grandes choses. Pour y a un déjà souka ya nyonso. Comment garder ta destinée, protéger ta destinée. Et c'est le comme tu garde vocation na yo, batte la vocation na yo, batte la paix, élection na yo. Na kombonye sous Masia.